Awa na paka juma akeshoke pona bandumba do chikolo ba pona bandumba ezaka ke premier ka eza president na biso na Tshisekedi atala na gouvernement na imalam Tshisekedi azu charge o ezaka ya kabila ye ala tsango siko Tshisekedi wana ifu azwa charge ya bana ya paka juma ya rayo tozomona oyo bazote kanjoto ba otimboka bae awa mutu wa otimboka aye awa na espoir ki akoteka logo mobu akoteka nguba soni ni mamoye ki gouvernement ngweza mabe yango moke basi bande kuna biso wa basi bazoteka nzoto na ndenye balingi 1000 francs mais faut que ça la onni ba banda depuis 17h jusqu'à 5h 7h ti 5h tu yonde kuna yo yonde kuna ye mwasi ozana ndaku peut-être olali na ndaku na bino soit olali pana yo et pa mobile na yo mais ya zo sa musala na ye passage na ndaku na ye osilisi akena yo ke otiki na kyolo ba wanda 2000 afa kutungana bala na bota mapasa titi lelo to se retrouva déjà awa to yeba déjà paka juma o do ezam mabe makasi Total à qui va payer Moussus Macambo et Salema, mais avant et pas n'abissons à RDC, Macambo et Salema. Et ça m'a payé.